Kombo ya tata mwana pe Molimo Santo bandeko na biso bana ya papa Simon Kimbangu totombeli bino poso elamu et surtout fête monene nango ya lelo ya le 3 octobre pambate na le 3 octobre 1921 nde mokolo oyo na Banzangungu na cour militaire ya colonie belge bakatelaki papa Simon Kimbangu boloko ya liwa nde na tina wana émission na bino teya ngai na teya yo to teya na ye ezali émission oyo ekololaka histoire ya lingomba historique ya lingomba oyo bakobengaka na Kikongo lusantu pona bana na biso oyo bazali koya génération future bayeba nini esalemaka ndenge bokoyokaka na nzembo na biso ya générique mana toi mona mana toi wa ituna samuna. Cela veut dire que ce que nous on a vécu et ce que nous on a entendu, surtout nous qui avons vécu la période ya ba papa misato pambete ba koko na biso ba tata na biso bango basala ki mingi ba koko na biso surtout na tango ya papa Simon Kimbangu biso to botama ki na muté mais biso to zui chance ya ko sala na ba papa bango misato papa qui solokele papa dialunga na pe papa diangenda jusqu'à ce que baye ko sala passation na première to deuxième génération na bango o to zalina papa Simon Kimbangu kianga ya solo batata na ba mama ndenge zali bomeso na biso toko banda na libondeli to bondela na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo tata Nzambe kolo Yesu Kristo tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu kianga tozong selio matondo yo zali bolingo lelo zali mokolo monene oyo papa Simon Kimbangu na 1921 bakatelaki yo boloko ya liwa yo solaki eloko te kasi bakatelaki yo boloko wana pamba te yo yaki mpona kobikisa biso loposo loyindo papa diangenda yo lobaka na biso ke na bafeti oyo ya lelo oyo ya bino tosenga koyo tokozalaka nango mposa pamba te bafenetre ya likolo ekozalaka ya kofungwana bosopela biso mapamboli esengo ekoleka kuna na nkamba Yerusalemu esika yo Nzambe tata nkolo Yesu Kristo mpe Nzambe Molimo Santo bovandi tika esengo wana mpe mapamboli wana epanzana na mokili mobimba bandeko bazali na nzela mpona kokende na Yerusalemu mingi basi bakomi mingi baza na banzela bozala na bango na bokeito na bozongi makambo nyonso ya moyini sata na boniata yango na se ya matambi na bino ebandeli mpe suka ya mission na biso tomiti na maboko na bino na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo amen. Matata na ba mama ndenge ka tolobaki toko banda liboso na ko présenter moi excuse toko présenter zalini ya liboso bokoli misabiso tolobelake bandeko na biso bakimbangiste tozalaka plus kaka na kosala critique mais to félicitaka rarement. Il est vrai que l'émission tosalaki na kikulukuta tozui moi ba critique nous avons eu plus de critiques que des encouragements. Ça veut dire batu bamonaki kaka ke tosambelaki tokotaki na site wana tozaki na ekoti mais nyonso tosalaki bamonaki yango te. C'est ça le kimbangiste batata na bamama nayebaka même jour mosusu balivre kako tokokomaka mpona kokoma sango ya lingomba na biso parce que papa Diangenda avait voulu que l'histoire du kimbangisme soit écrite par le kimbangiste eux-mêmes. Mais comment on a battu tant yo komi livre yaza koluka kaka pa yo komaki likamu moko esepeli siete to tangaki mutu moko ya ko sepelaka na kaka yango ya komona na livre wana tous les autres pages pour lui ça concerne pas mais balobi na biso na mokana na Nzambe bolingo ekosipaka mabe nyonso papa motumdi na sali émission ya solo to sala ki erreur si tu as les sites moko sacré to ko même kokota na chapeauté mais par erreur par précipitation et ça les maki mais na place baninga babandaka na vraiment papa félicitations émission legaki malamu mais malgré ça à la prochaine non to bandika na critique mais to présenter des excuses qu'on a likambu wana yami balé
excuse na biso to présenter ezali na sens ya ke to keneki na kikulukuta po to sala direct bolanda biso en direct mais salaki ke comme tozali awa na RDC bino boyebi kaka RDC loko makasi biso toza kosalela réseau ya Orange. Oh, il se fait que Orange tant tokomi na kikulukuta réseau ezalaki te to bandi direct et kati nous étions contraints to filmer pour to ya kolakisa bino yango en différé to filmer pe tant tokomi to bandi kotinda yango à partir ya kikulukuta. Mais je vous dis que ça nous a pris 3 jours pour na ezala. Donc ici là pour télécharger, donc il fallait ajouter des mégas et des mégas et des mégas. Et on a batata na ba maman vraiment ezali kaka passe. Vraiment l'émission na biso ndenge to bandi plus ezali mokolo ya fête. Na mokolo ya fête to kosala ka ba dédicace. To ko se souhaita ka ba bonne fête. To ko yebisa bino d'abord que émission na biso ya mokolo ya lelo tozali kosala yango na avenue Force Publique numéro 76 et pas ya papa Jean Désiré Mantouidi. Avenue Force Publique oyo et pas ya papa Jean Désiré Mantouidi ezali pe l'un des sites du kimbangisme. Pour la vie tolobi yango batatala ba mama na 1957 le pangu oyo tozali kosala l'émission et pas ya papa Jean Désiré Mantouidi ezalaki ligne de parcelle oyo bandimi bazalaki ko sangana oyo bandimi bazalaki ko sambela. D'ailleurs tokotanga na livre vert na page 168 bokoyoka ye moko papa Dengenda alobaki nini pona lopango oyo yango tolobaka batata na ba mama photo tangaka livre vert yango oyo totanga na page 168. Le 9 avril 1957, à la suite d'une perquisition opérée par la police coloniale chez un kimbangiste, Jean-Désiré Mantouidi, de très importants documents que nous étions parvenus à soustraire des archives coloniales furent saisis. Ces documents se rapportaient aux actions que menait le gouvernement colonial contre les kimbangistes. Certaines de nos correspondances furent également confisquées à la suite de cette action. Quelques kimbangistes de premier rang furent arrêtés. Ndenge bolandi wa papa Dengenda komi que le 9 avril 1957, na lopango tozali ya papa Mantouidi, la police a kitaka wa kosala perquisition po bayokaka ke bakimbangiste base réunisaka wa pe babombaka badocument wa badocument nyonso bazali ko préparer ezali ko bomba nao. Neler bayaka kosala perquisition le 9 avril wana bakangaka papa Jean Désiré Mantouidi, bakangi papa Kina Paul wazali papa ya papa ambassadeur Kina mobali ya mama Mwilu, bakangi papa Todi Edouard, bakangi papa Stéphane Diasiwa na papa Mpaka, bango nyonso wana bakangamaka na le 9 avril wana. Nde bayaka kotinda bango na Belingo le 11 juillet 1957 tindi bango en relégation. Na tina wana bakimbangiste basilikaka bayaka kosala une manifestation pacifique le 17 juillet 1957 kuna na stade de Roi Baudouin oyo bayebisaki basignaki pétition oyo bazwaki 600 signatures et batindelaki gouverneur monsieur Pétillon ke yaka kokanga biso nyonso bakimbangiste obonga biso mbala moko yango lopango oyo ezali pe na tina munene. Tokoposa na telo ko ezali bomesa na biso ya ko souhaiter bonne fête na baninga nyonso bazali ko soutenir biso ko malgré tozana musika. D'abord libota ya papa Mantouidi, notre frère et ami Jean-Pierre Mantouidi, qui est toujours à nos côtés pour nous soutenir son émission du point de vue technique. Toute la famille Mantouidi, papa Charles Mantouidi na INSS et au bobo ça répète que oh yazali lupangu ya papa ya défunt papa Sims Mantouidi matanga na yele kelakiawa biso bamusu tozalaki te. C'est une façon aussi de compatir ne yango tozali ko souhaiter bonne fête na mama Lusambu Albertine yaya na biso mwana nganga nzambe kuna na kitambo, mama Marie Colette Yefa na Londres, papa Plata Milandu, papa Charles Massamba na paroisse ya Montreuil kuna na Paris, papa Dominique Kouamadio
ya papa ye dibiso tokobenga kaye oyo azali bongo conseiller na lisanga ya bana ya banganga nzambe notre grand frère Yvon Mbotemundila honorable oyo azali pe ko soutenir biso to bosanité bandeko na biso lokola papa Zéphine Kalambuta notre petit frère papa Chola Mavambu papa Géraldo Lukombo kuna na Paris sans oublier ndeko na biso papa Steve Vatusidi bango nyonso wana bazali ko soutenir biso to bosana teke mwilulu oyo ya le 3 octobre papa Simon Kimaukiangani apesa yango na chorale de dirigeants nena tina wana bandeko na biso chorale de dirigeants ebele ba matina Yerusalemi kuna lelo ekoyinda makala ekomata makala bakosika putulu ekomata pe putulu pe kokoma nini ekomata pe likolo ndenge papa ngopemba bana ekoloba nde yango bandeko na biso chorale de dirigeants lokola papa Emma Diaranga na Saint-Denis totombeli yo bonne fête papa Nkazi na Saint-Denis maman Mwilu Mwiliko na dirigeant Montreuil papa Pablo Lukanu toyoki ke yo lingaki koya mais moi nzoto eningani esale lokote ozali de cœur avec papa Simon Kimaukiangani maman Marindol kuna na dirigeant ya paroisse ya Saint-Ouen na Paris bino nyonso totombeli bino bonne fête moyen totanga bino nyonso ezalité mais boyebake nous sommes de cœur avec vous kuna na Yerusalem na yebi ke lelo déjà epai ba mama Tekis kuna ba papa Jide Makozo le grand pifo nyonso wana na yelu eza koleka malamu ndenge ezali bomesana na biso toko tiana numwalo yembo koto yoka yango na oyo eza kolobela mokolo mwa lelo tolanda nzembo batata na bamama nzembo yo ezaki ko situ nzembo ekolanda batata na bamama mungi atikakisa na ebandeli ya mosala na nkamba pasi papa Simon Kimbangu amonaki ilwa vangilwa mo ngeke mukuma tenoko nyonso wana esalemaki pasi papa Simon Kimbangu amonaki ezalaki mpo na ngai surtout na yo moto moindo tozwa lisiko atata na bamama à travers nzembo oyo tozali mpe kopesa bonne fête na bandeko nyonso ya selile na biso ya opala batata na bamama surtout biso boza kolanda biso na mikili ya poto vraiment nous sommes venus remarquer que bandimi ya solo bazali parce que biso tokokotaka kilti matinal na selile ya opala lokola tovandi na balabala opala mais batata na bamama surtout biso tovandi na mikili ya poto awa na Kinshasa tala bozwi ya mukeo bazali nango mais bakosalaka ntintsani chaque kilti matinal ntintsani donc basilisi kosala ntintsani wana kilti matinal batata nke balandi yo lisusu okotize na pokwa bakende na soirée spirituelle basali lisusu ntintsani soki mpe ezali jour ya rencontre ya bajeune mardi bake kosala ntintsani bamama même chose batata na bamama je comprends maintenant tina nini papa Simon Kimbangu Kiangani a épargné bandeko na biso ya Kinshasa na bokono ya corona vraiment baza kosala mosala et puis eloko mosusu po papa Mfumambata bandeki koloba soki moninga atongi ndako na ye ya malamu okoki kozwela yango exemple totala lokola papa Alfred Kiautwa oyo bauti konome ye pasteur communal ya Kasavu ayaki kosambela na selile na biso ya opala mpe alobi ete
azali kosala tourner na ndako ya bandimi nyonso foyer bandako ya bandimi nyonso ya Kasavubu engana azalaki kirie ntango nazaka kotambola na Kasavubu namoni papa wana na moto bamemi ye na moto na nsima azokota donc bapesi ye liste ya ndako ya mondimi moko likambo ekosalemaka te na biso na poto surtout banganga nzambe na biso na poto bobengaka bandimi te bovisitaka bandimi te. Et pourtant, biso toza na makoki na poto toza na voiture, oza na ba train, oza na ba transport, moye binda kwa bandimi na yote. Mais papa qui a ou toi. Donc les alliés ndenge moko na ba pasteur nyonso ya ville à Kinshasa, dès qu'à entrer en fonction, à l'outil à approcher pour à lobby. Mais il y a zali les bergers, mais un berger sans brebis, qui berger na yo ani. Nganga ya nzambe ozali un serviteur, ozali mon conducteur. Il faut servir bandimi na yo. Batata na mama ndenge kaka ezali bomesana na biso tolobaki na bino ke émission na biso ezali teyanga na teya yo to teyanga. Nde tokotanga ka mukanda mwa nzambe lelo tokotanga na mukanda ya Matthieu. Tokotanga na Matthieu 27 chapitre 1 à 2. Kuna balobi boy. Dès que le matin fut venu, tous les principaux sacrificateurs et les anciens du peuple tinrent un conseil contre Jésus pour le faire mourir. Après l'avoir lié, ils l'amenèrent et livrèrent à Ponce Pilate, le gouverneur. Batatana ma maman. Papa Simon Kimbangu, yazalaki motinda miyankolo Yesu Kristo. Tangu Papa Simon Kimbangu, kolo Yesu apesa ki musalo yango toyoba ke Papa Simon Kimbangu akimaki même aye koluka musala na HB pour yebaki kezali musala ya mpasi. Il fallait y passer la sacrifice. Mingi tokoloba katobi mais kolo Yesu déjà assez à ça la sacrifice. Mais batata na maman. Ngana kozwaka toujours l'exemple. Ngana zalaki boni misangai préfet des études. Oh mingi awa tokobenga ka proviseur. Mais ceux qui classent moko est dérangé batiaki makelele. Quand on a outi na bureau na ngana kokende, la première des choses, allez, tout le monde, toute la classe à genoux. Nana zaka vita. Oh c'est moi préfet. Wapi ma promoteur ya likambo. Oh c'était tel. Nde na pesi bango siko etumbu mosusu. Tangu Adam et Ève basali lisumu. Paradiso ekanga maka tata nzambe asiliki abengali bango. Mutu akotaka lisu na lola te. Yango kolo Yesu ayaka asopi makila na ye de façon que porte ya paradiso et royaume de cieux est fumwana lisusu pour l'homme en général. Mais dans l'homme, il y avait un prometteur, le concerné. Oya salaka lisumu wana Adam et Ève. Ezaki ngai na yo mutu mwindu. Yango tokomona kana mukanda na nzambe kolo Yesu alobi ke un berger qui avait 100 brebis, il a récupéré 99. Mais une brebis ouais tikaraka tiake ndaka koluka yango. Ne brebis wana ezaka biso poso mwindo yango Papa Simon Kimbangu ayaki. Papa Simon Kimbangu le 12 septembre akei ko se livrer ye moko bakangi ye. Tango bakangi ye na snok ba zuiye ba memiye na Mbanzangu. Papa Simon Kimbangu akomaka na Mbanzangu le 13 septembre 1921 lié du pied au cou na chaîne. Kotambola makoleza distance moko ya plus de 70 km. Tango akomaki ndeba komaki na Mbanzangu Papa Simon Kimbangu il fallait ba juger ye. Papa Simon Kimbangu procès et ko banda ya bandeko mususu et bandaki le 18 septembre 1921 na procès wana nde ba condamnaki directement à 10 ans de travaux forcés à perpétuité contre ma papa lokola Kuyowa Oyazali papa ya papa Stéphane Diasiwa azali papa na ye ba papa Mukoko Jean ba papa Mbadila pe ba mususu. Mais procès ya ye moko Papa Simon Kimbangu eyaki ko banda le 30 septembre 1921 nde ba bandi ko samisa Papa Simon Kimbangu. Pour votre information, ti ba procès wana nyo sezo salema le révérend Jennings missionnaire
protestants wazaki na ngobelute yé pas yaki ko assister parce qu'il était parmi les gens qui a tissé le fait de façon que babo makaka papa Simon Kimbangu. Le 1er octobre lors du procès wazaki ko sala du matin au soir de papa Simon Kimbangu en plein procès le 1er octobre azwaki molimo donc baza ko sambisa na commandant de Rossi papa Simon Kimbangu akangi commandant de Rossi Nkolo Yesu, oebiteke ngala tinda bangena Nkolo Yesu. Salle d'audience wana bazalaki et tremblaki, ba mire et tremblé et mire moko salaki fente. Photo ya roi Bodo ezalaki na mire ya roi Albert et kweyaki na mabele. Nde juge de Rossi akataki séance asengaki bazwa papa Simon Kimbangu ba mema ye pa ba médecin batala soki motuna ye zayi malamu. L'air basalaki papa Simon Kimbangu examen bamonaki que papa Simon Kimbangu avait ses sens normaux, il était dans son état il y a bien azaki ko délirer te azaki mutu aliboma te nde babetaka ye film batata na mama papa Simon Kimbangu le 3 octobre nde bayaki kokata verdict na ye ya koloba ke bakondane ye à mort baboma ye bamusu balobi baboma ye na minduki bamususu balobi ba crucifier ye bakendaki même kosala croix bamindele musu na batu mwindu musu bake kosala croix oyo bako crucifier papa Simon Kimbangu lokola Nkolo Yesu bandaki bazali kosala pe croix wana bazoluka baya nango leta ya komatisa ngo na nane croix eglisaki ebuka makolo ya mondele wana pe bato moindo oyo mususu bazalaki pene wana Tant qu'on a condamné papa Simon Kimbangu le 3 octobre, immédiatement le lendemain, le ministère public, M. Dupius, a cotisaki requête en grâce. Il y a un métatoyo. Na moniti na oto bomela yete. Ce qui to bomiye. Biloko nyonso to za ko reprocher, on n'a pas pu fournir des preuves que il a porté atteinte à la sécurité de l'État. Parce que pendant ba colon papa Simon Kimbangu ayaki net ko senga indépendance pona ko silisa ke bango bazonga na mboka na bango donc il était dangereux nde yango bakangaki ye tangu requête wana ekotaki bokoli misangai le gouverneur amona que non ngai na koki ko sali kambo te ya ko exécuter mutu to soumettre en epai ya roi ye moko nde requête kendaki epai ya roi ayaki kondima requête au bakotisaki ya mesure en grâce nde ayaki kosenga ke papa Simon Kimbangu le 19 novembre 1921 décision ya roi Albert Ier et Bimaki a commué peine wana kitisi yango ke papa Simon Kimbangu baboma ye lisusu boyete mais azala prisonnier à vie condamné à kotikala kaka na boloko ye akobimaka te batata na bamama Tant ba condamné papa Simon Kimbangu ndenge wana fête esalemaki bamindele basepelaki ba missionnaire catholique et protestant basepelaki katina na yango papa Simon Kimbangu ayaki kolongwa na Mbazangungu ko akende kosala prison na ye papa Simon Kimbangu alongwaka ndenge toyebi yango le 3 décembre 1921 nde amataki na train pour akende lisusu déjà kosala prison na ye mais l'air wana boyebi lokola ba train ezalaki longwa Mbazangungu tiko koma na Elisabethville po ezali Lubumbashi lelo il fallait koleka na ba ville donc ndenge alongwaki wana akendaki d'abord Kinshasa papa Simon Kimbangu ayaki kokoma vraiment na Lubumbashi le 19 janvier 1922 le papa Simon Kimbangu batiaki ye na cellule il y a 1,20 m de longueur et 80 cm de largeur tala mutuloko papa Simon Kimbangu azaki mbinga tiaye na banani ya ndengwa batata na mama ngai na kotuna ka toujours kotuna basi nyonso yo papa Simon Kimbangu amonaki mingi bakomona ngai pe neti révoltant non ti lelo yo lingomba na biso oyo Simon Kimbangu parce que en réalité Simon Kimbangu mutu aliboso mutu asenga indépendance na mboko na 1921 l'air alobi que mwindo akoma mundele akoma mwindo qu'est-ce qu'il voulait dire
que nous allons diriger notre pays nous-mêmes. Nous allons accéder aux fonctions que les Blancs occupaient à ce moment-là. Maman, si tu vas dans Nabiso, Nabiso Mokoto, Yoga la Sangwa, Kalina wana koko benga pobe. Mutu mwindo kokota ke. Moi, mon père me racontait une histoire. D'ailleurs, il y avait papa qui sur lequel il y avait un magasin. Il y avait un magasin d'un Portugais, M. Peck. Un noir n'y entrait pas. Au côté où noir, la carte a évolué. Le papa n'a raconté une histoire que, comme papa qui sur lequel était parmi les évolués, et que mon père avait un bar aussi à Matadi, papa qui sur lequel a sali sakaye pour papa nanga azwa carte ya kokota kana magasin ya pek kosomba chemise tala nanu pasi ya mutu mwindo mais lelo yo ya mwana kolobaka batata na mama biso bakimbangiste basio papa simo kimbango amoni lelo le 3 octobre ba condamné à mort biso bakimbangiste oui. Sur le plan spirituel, et c'est là comme sous. Parce que Bakimbangiste c'est ton ikotiaka nyonso sur le spirituel. Papa dernier na luba qui est naya c'est naya likolo ya biso. Totala nanu tata na maman. Muto awela ke indépendance kilelo. Ata sur les rangs ya ba martyr. Mboka na biso RDC nanu ba yebisimo kimbamuti. Même sur le plan de martyr. Les musiciens bazako bina banzemo ne bakoma ba martyr Simon Kimbangu dans les oubliettes. Tozu indépendance batata na mama. Tokolobela o ya lera bakasavu bukuna te tout ça. To bandana no na Mobutu. Mobutu yemo ka lo ba clairement ndenge ni papa denge na pesa pouvoir wana. Mais durant les 32 ans 33 de règne de Mobutu, les Kimbanguistes ont bénéficié combien de ministres dans le gouvernement? Je peux les citer. Mvwendi, Simaya Mvwendi, Ezalaki papa qui sur lequel le fils, papa qui sur lequel le fils, Bouket Boukai, 3, 33, 2 ans vivent. Tolongwe wana. Toyeko comme dans le gouvernement, il y a Laurent Désiré Kabila. Néa, aucun Kimbanguiste. Toyeko comme dans le gouvernement, il y a Joseph Kabila, Raïs. Combien de Kimbanguistes? 0 durant les 18 ans. À la fin, le gouvernement éphémère, il y a Sami Badibanga, Maître Montana. Et ce gouvernement n'avait même pas fait 1 an. Et les autres sont sur place, même au niveau du Parlement, nous ne sommes pas représentés. Malonda n'est pas Kimbanguiste. Est-ce que nous sommes représentés? Okoya la Kasavubu, un Kimbanguiste a marqué candidature pas à député, babimi 5 Kimbanguistes. Tozana bolingote. Toko continuer boiti wapi. Tala ningo tolobi passion toza komona. Jour wana papa pasteur a tourné na paroisse na biso ya opala na Céline. Député azate, ministre azate, PDG azate. Maintenant, pour un seul mercredi, nous avons fait un Tintani, seulement Balabala ya opalo on a vendu plus de 300 000 francs congolais. 300 000 francs congolais, c'est déjà plus cher. Si on a 200 000 francs congolais, on a 100 $. Et Balabala moko to kundani na Balabala ya 100 $, parce que celui-là au Palais-Zui, Bandandambo ya Kasavubu, 100 $, Farage, Banalia, Opala, Lukandu, Oyena, Momboyo, je crois, et Oyeko Bimanda, mon force publique. Mais nous continuons à soutenir des gens pour des miettes. Papa Diangenda na répétera likamwa alobaka bokonjoyo bakobwaka yango biso tokolokotango batata na mama tokolokotango comment pendant que nous sommes éloignés, nous sommes loin, nous sommes distraits. Tout ça quand on a baby tumba de lutte interne, tout ça qu'on voit là-bas miette. Papa Simon Kimba on n'est pas reconnu. Yoka Nzembo. Mungatika Kisalu, Mpasiza Mengalu Zeizo, vraiment batata na mama. To yoka na Nzembo.
eza pasi batata na bamama pasi ya papa Simon Kimbangu mama otodi mavanga mena ndeke mukuma teno batata na bamama 37 000 familles déportées ndenge toza koloba toza na lupango ya papa Jean Désiré Mantouine bakangi bango kaka mpo bandimeli Simon Kimbangu barelege bango na belingo liye lelo olingo bango yango ngana yo tokomi kosakanela na ngeke mokuma basi oyo nyonso papa Simon Kimbangu amonaki mpo na nani. Nous bénéficions de quoi? Bon, papa Simon Kimbangu amonaki pasi mpo na bamosusu basepela biso nde tokoki tosepela na lola. Non, c'est quelle conception? Batata na bamama vraiment lelo ezali mokolo monene ndenge tolobaki tozali kotombela bino nyonso na bisika bozwami feti monene surtout bacoral de dirigant balanga nzembo vraiment totombeli bino lisusu feti elamo émission na biso ekomi kokende na suka teyanga na teya yo toteyana biso tokolobelaka historique ya Lingomba masolo ya Lingomba ndenge nini Lingomba ebandaki basi batata bamona awa ndenge tozali awa bureau ya enseignement kibangisi ya liboso ezalaki awa na force publique numéro 76 pour les maîtres 76 mpona biso bafrançais kuna e bureau ya liboso naza sûr que mon cousin Salomon Kouamadio ya Lungana kuna na Allemagne oyebisanga ke yo bandaka kotangela awa liboso na force simane ntango bomati classe yo na Sims Mantouidi bokei kokontinue na farage epa na bino sa bandeko na biso ya opala boyeba ke komino ya Kasavubu eza mpe na histoire puise na farage wana epa ya papa Kouamadio église mpe ezalaki wana na Sandowa epai faki ebandela wana epai ya papa Jean Mata epai ya papa Raphaël Matambuta oza komona donc oye na opala tata Njietele yazalaki vraiment l'un des proches collaborateurs ya papa Diangela oye na force awa soko oye na Yaouma numéro 31 oyo bayebi histoire te wana nde famille ya papa Nsumbu Simon famille ya papa Simon Kimbangu kiangani papa Simon Kimbangu kiangani na l'air wana zaki na bolenge na esoko linyo kangaye vanda noka na Yaouma 31 du matin soir oza komona batata na bamama mbote mingi bonne fête na bosani te ndeko na ngai Michelino kuna na Lukala yo mpe tomonaki yo l'air toyaki na Lukala topesi yo mbote bino nyonso tosuki bongo na émission na biso tobondela tate toena mazulu bika nkumbwa kwa siti swaki timuka ukiza luzoloka lavanga vantoto neko kozulu diako tukwa lumu tuvanako kutuloka nsume tondeloka tuloka tantu eto kutu yamula ko tobamu na mpuku munu kantu tufuluza muna kwa ubi kadika kitinu yenkembo ya mvu muna ye mwana velela amen tosuki wana teyanga na teya yo toteyana tosuki wana mpona mokolo lelo botingala malamu merci beaucoup